Kitoko ndenge moto ayebi kosala ata lisumu te, c'est-à-dire etamboli, esekeli, elobeli, bizaleli, nzoto nyonso esantu. Nalinga yo Pasha, kitoko na yo elangwisi nga nomo, miti na ngai eleki ata ya moto oyo ameli zamba mobimba ya bangi. Pasha Ndekila, Misha Ferrari. Mon colonel Mopepe. Nalula yo Pasha, kitoko na yo elangwisi nga, miti na ngai eleki ata moto oyo ameli ebale mobimba ya whisky. Darwis aussi. Nasepelaki nazwi angelu ezalaki José Kongolomba ya pembe, Mama Loris la Congolaise, Zaina Mwana Mvwangu, Miss Margot Fais-moi Sassa. parler, dis-moi que tu m'aimes, fais-moi bisou, mpo nayeba sentiment d'amour, mon aïe eza bametre to bakilometre. Chicha Ndekila, Alice Ndekila. Donnez-moi l'amour, pesanga motema no. Donnez-moi l'amour. Raoul Itono. Tina yeba, oyaka bolingo, pembe to bolingo yeyeye. Christian Delcor, Mama Jean Tshisekedi. Nasepelaki nazwi angelu ezalaki Président Chabani Record, le PDG Michel Adilouya, Bagelor Dordiam. Pasha amour, nakila sentiment. Pasha motema, Le Messire de Bruxelles. kimanga. Solo e, solo e. Ata Nzambe likolo ebi nalingaki yo na motema nanga mobimba Pasha, bolingo napesaki yo ya poto lokolo potable Gaya Claire. Ezalaka sa micro, kasi bolingo ezongiselinga Pasha, bolingo ba déception, Amour asali te ya mikele oyo ata babwaki na fulu, ata moto liboma kondima kolokota te oo Claudine Empa, Kaile Inga, Arnomanga na Stato, Serge Emaku Pécheresse. Ici par longtemps. Pasha amour, nakila sentiment. Pasha motema. Je reste au Lolo. Dina Katala. Jimmy Katala. Ezanginga kaka Nalatisa yo couche na cache couche, oza bebe nanga, nabonelaka yo ntango nyonso, oza bebe nanga. Ah, bebe nanga Pasha. Yobai nayoka yeye velimona vinanga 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 revifutile. Nelly Mokaya na Château Rouge. Pasha amour, nakila sentiment. Pasha motema. Nana Boduka. Ariette Kanjinga. Maxi Oza Photo. Ole Mangala Soda Poto. Soki otalatala cuisine na bandoki, onokuta programme na bango ya kolamba ezala dongodongo misilinga etomakimele. Christelle Kilwani, Mama Bianca. Ndoki ezalaka kaka mosuni ya moto. Pasha ozalaka epai nike na ngai na bolingo mama, naliaka nayokaka sentiment. Lelo deside olingo tikenga na nzala ya lobe, ata balamelinga bamisi nyonso yosean nalie. Nakotonda te o, nzala na ngai eza ya bilei te o, nzala na ngai eza ya bolingo ya Pasha Ekila. Patrice Kisulu Énergie. Toyengi ya louange pos Mamadou. Donc c'est bébé sucré. Chaque jour, chaque matin, quand je me réveille, j'écoute cette chanson. Parce que arrêtez de nous mentir, arrêtez de nous voler la face. De nos jours, balobi sixième génération efungwami. Hein? Il dit ouverture ya sixième génération. Donc tobengaka eloko na eloko na kombo nango. Bien que bankulu bazali, bayaya bazali, bavieux bazali, mais bapetit mpe bazobima. Gelor Dordiam, je dis album eza siko sur le marché. Bon, bakosa nzembo ya kitoko bebe sika binaka chaque tongo. Ok, kaka botuni kaka CD ya le bon goût ya Gelor Dordiam. Gilet Kitenge makambo oyo. Donc makambo oyo ezomema biso au-delà. Donc veut dire que nzembo ezobeta bafi ya balle solide se bandimi yango. Talaka bana la perle rare, bana reto, bango tout bandimi que non, CD oyo eza c'est bon. Brittany Ozia. Bayebi na moto na biso ya kati veut dire pena kuna parti ya bamboka aza kuna ba Brésil kuna ayoki nzembo ta niveau nzembo ezopumba. Ezokende ezopanza ezofungola banzela. Veut dire Gelor Dordiam na libongo nayokaka ye. Nalamuki nayoki fourchette. Naningani boye nayoki nayoki sans microbe. Déjà d'ailleurs kutu Gelor Dordiam meme masola sans microbe oyo ezalaki nzembo na ngai. Eh, talaka bebe sikaki na voyage, nazongi na retard, il fallait DVD esala ba clip nga siko sika nazalaka te. Yango omoni nayoka nzembo wana na idéologie kaka eza ifaki eza ya ngai. Mais c'est pas grave, album prochain album ezoya boyoka bébé sucré, boyoka kati nzembo bébé sucré, boyoka bazali na mwana nkongo bakoyokana, boyoka batabu fato bakoyokana, boyoka bafi ya basoli bakoyokana, o bébé Gucci. Eh bébé Gucci. Basangani sangani sangani mais l'équipe na bango eza mokie niveau te yaya. Donc baza niveau te te basangani 10. Yaya makeyela nsima ndako. On est ensemble, on veut dire toujours le bon goût, sans oublier moto moko aza na moto ya danger, veut dire moto ezopanza. Tanga Gelor na minute oyo album eza na marché na minute oyo Gelor Dordiam accompagné na masa na ye Pomba Nuance. Babeti eloko na nuance moko sentir penake ntongo ozoyoka okoti na kati ya baloba moti. Eh? Soko oboyi yango soko oza ndoki. Eh, veut dire que bientôt l'ouverture de Pomba Nuance veut dire open world, ba staff nyonso open world, ba filles ba solide, ba garçons ba solide, ba soutenir. Biso pe na Belgique to soutenir, to soutenir Venda, to soutenir Gelor Dordiam, to soutenir Pomba Nuance, Fabregas métis noir, veut dire yé pas dans la studio, veut dire eyindi de l'anniversaire nano ba bon ba bon joyeux anniversaire. Fabregas Nzamba Matete, ya Christian Decron et c'est masolo yango, veut dire bébé sika za motu nyonso. Aya fait rigola papa Hervé, papa Hervé moto ba solide, veut dire bébé sika be d'accord, bébé sika za ba Gelor Dordiam, moto ba gilet kitenge, d'accord, bébé sika za ba open world ya Pomba Nuance depuis KO, donc d'accord, bébé sika za Fabregas. Eh, wana bien ki mon fils. Fabregas Nzamba Matete. Veut dire que soutenir mikolo ba jeune. To fula ba jeune ba ke liboso. Pomba Nuance abe na système ya 6e génération. Bo soki na 5e ya fungole bino 6e génération. Bo sentir bo yoka ba nuance, bo yoka ba nzembo ngo ndenge ebetama. Kaka na yoka nzembo, na yoka nzembo ya Gelor Dordiam, na pese ba félicitations CDDG Bini. Bomi mi boke na porte na mi bomona CDC de Bini déjà. Bato osepela, bebe sika yoka na bato nyonso. Tala ba wera, tala ba fere, na yoka nyonso ta. Tala ba fere, na zela ve na nga bokechu, bokechu ya yambo, na yoka affaire gola donc. Bebe sika za mutu nyonso, il suffit ka oyemba ka nzembo moko, esala esala diki diki na mokosa, na na luto esala bien. Donc na pesi mbote na bato nyonso balingaka bebe sika na ba balingaka nga te. Je m'attends à ça. Naza bato balingaka nga te, eza yango normal. Alors apesi bino ba mbote, ba bonne journée, kaka moi makasi makasi na kozwa ngo mpepe. Là ça moi balade avec mon petit chien. Donc comme en Europe quoi, ba vie Europe quoi wana. Donc elle moi za kosa osunga ko quitter na se ko suba sumbi donc moi bongo na ko betanga tout na mbo na ngai toujours na kati ya voiture na yoka toujours le bon goût quoi, veut dire le bon goût. Hein, le bon goût donc betama bien. Donc bon na ba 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 goût eza sentiment so yoki na kati yoka ba nzembo, yoka ba nzembo ba kunga ekangi matoyi. On est ensemble dans la Claire Belle, la Claire Beau. Kitoko, donc, on dit aux Zanabino, on continue aux Zanabino, la 6e génération. C'est lui qui boude n'a qu'à bouder. Dans la 6e génération, hein, famille Gaspard, il y a la 6e. Les bons groupes, ils ont la 6e. Et, yo, c'est quand tu as la 5e, vous avez la Kala. Vous avez la Kala. Oh, vous avez la 4e, il y a Kala. Premier groupe, tout le baté. Mais, la vie, elle a toujours resté, toujours la vie, elle toujours ensemble. Hein. Donc, sans oublier, Kofi le député, quoi. Kofi Njoli. Bedi Njoli, Chico vient nanga Chico monokaka, ye nanga Chico monokaka, te obeta bango kaka takinga na takinga, Bedi tokenda bango kaka moto na moto na miel na ye. Bedi Congo mikili na kati ya Belgique, Congo mikili na kati ya Bruxelles. Eh, makambo oyo, eh, bebe sika akoti, talaka bebe secret, akoti na makambo yango quoi. Amemeli bino bebe secret kaka ngai kaka motu simple bomona ye, amemeli bino ba boisson sika. Bedi Bottega Gold. Naomelaka na vivre kaka na Bottega, naninganaka na Bottega. Ah ngai eh, makambo yango baoyina ngai, baoyina ngai, baoyina ngai Noeli Noela mono kaka, baoyina ngai kaka makambo ya boye. Titi Étoile de Montréal, bébé Sikra ayinami kaka mpo na Bottega Gold. Hein? Ah, Tendresse Orgazi. Hey, naseki, nani la, la blonde finesse, eh? Bayini nga kaka mpo na Bottega ezalaka. Donc ba big up na bato nyonso basutenaka page ya sango ne panzani. Ebi page ya page na bino. Hein? Na big up na bino, pour continuer toujours ko soutenir, continuer toujours à aimer notre page Sango na yo epanzani. C'est votre page, c'est notre page. C'est donc, je veux dire, soutenons toujours cette page-là. Un petit j'aime, un petit commentaire, ça fait du bien. Merci toujours à bato bato continuer à soutenir Bébé Sucré parce que Bébé Sucré aussi a une page. Moi j'ai ma page, j'ai ma privée. Donc ça s'appelle Bébé Sucré de Bruxelles. Donc Bébé Sucré de Bruxelles. Donc B et B Sucré tiré au milieu de Bruxelles. Donc Bébé Sucré de Bruxelles. Ngai oyo. Pour Bébé Sucré, Bébé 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 Ngazaka de Bruxelles. La Bébé Sucré de Bruxelles, bientôt on sera avec vous. Bientôt donc on a Afrique. Donc on veut dire que non, likolo tobeta no likolo. Donc on veut dire international Congo miki ya ya Bruxelles et que tina Afrique. Vous avez image qui donc on dit kitokililo tobeta la bino kaka na système ya moto na moto na miel na ye. Ebele bayebi Barak Bongongo, Christian Elia, Tika Kinzala, Christelle Bavosette motema mandriba. Ah, naleli na ngai, nakanisi yo lisusu. Christelle Bavosette motema mandriba, Bella Dinganga ya Thierry Diawa, mon beauf. Vedi mon beauf, adepte na niveau zo ya Eric Mwasuma, mon beauf. Ngora kala ba beauf. Bébé Sucré, Pomba Love, maman Likele, ma mère chef. Hein? Boyebi motema ya mutu kaka. Donc on est ensemble, restez connectés. Bah, bonne journée la bino, profitez bien du soleil. Moi en tout cas je vais profiter, je vais sortir boire un petit coup, boire un petit verre, manger un petit bout. Donc je vous embrasse, bisous, big up.